ingeta, la famille, bokota, tokota, la famille, bokoto. Kande ba yebisaka biso bandeko nanga, kolala kolamukana ba dossier, kolala kolamukana makambo, kolala kolamukana ya somo, kolala kolamukana ya sukaina, kolala kolamuka bandeko nanga, ezalaka toujours na ba dossier na Congo na biso. Eloba tandeko na biso moko sénégalais alobi, en tout cas na linga Congo na bino ba congolais bozalaka bien, bino ba congolais bolandelaka penza ba dossier, bino ba congolais boza batu moko bolandelaka boza neti biso ba sénégalais te, bandeko nanga. Ezaya Kobeba. Grande ma joie de vous retrouver encore cette soirée, surtout sur notre chaîne Étoile Lune Inès TV. Salut chers Bouchou, salut chers abonnés, salut chers connaissances, salut surtout les amis de Étoile Lune Inès TV. J'espère que vous allez bien. Quant à moi, je suis bien, super bien, par la grâce de Dieu. Chers Bouchou, chers abonnés et chers connaissances, ya lelo toye lisusu bandeko nanga ka ndenge na yebisaka bino soki ya koloba ezali tokoya koloba, soki ya koloba ezali te malamu na vanda nanga kimia na ndako na ngai eza bongo. Bandeko nanga lelo na ye na dossier na ye na affaire ya mama na biso Laure Mbongo. Tango tobetaka deja lisolo ya mama Laure Mbongo, ebele ya batu toyebi mama Laure Mbongo abanda na ye carrière na ye depuis kala. Ayembelaka Nzambe. Lelo o mama Laure Mbongo akoma pe koteya. Mama na biso Laure Mbongo asalaka pe évangélisation ya ndenge moko ya somo bandeko nanga ka ndenge ebele ya batu toyebi. Toya kolala kolamukana ba situation, toya kolala kolamukana ba dossier. Ezala ndeko moko abenganga lobi mama Étoile kobetaka lisolo ya mama Laure Mbongo te tala kaka na makambo oyo eza na Congo na biso bambutu ya ba Joseph Kabila Kabange na ba Félix Antoine Tshisekedi yo moko oyoka histoire. Bandeko nanga ndeko nanga tuka bino bolingaka mama Laure Mbongo ka ndenge boyebi chez Étoile Inès TV na yaka pe pona ko critiquer mutu te. Nayaka soki matière ezali eza matière ke no tozongisa mutu na nzela toya kozongisa ye. Soki matière ezali ke no matière oyo faut tolobelaka ngo ndenge ya boye, il faut tokende nango ndenge ya boye. Eza bongo, s'il vous plaît. Kane na yebisaka bino totaka ba numéro ezalaka pona business. Parce que avant vraiment to sala l'émission tozwaka tana biso nyonso ya kolandela, ya kosala pe ba analyse na ndenge ya biso moko. Eza bongo, Avant tokota na mwa situation pe na dossier mama na biso Laure Mbongo ekozala malamu surtout na yana nuko sensibiliser bandeko na biso nyonso ya sika. En tout cas, si c'est la toute première fois ya kokota penza na chaîne na biso, chaîne moko ya kitoko, chaîne ya ba analyse somo, chaîne moko ya ba information pas possible. Je vous prierai surtout de vous abonner massivement. Abonnez-vous. Cliquez aussi sur la cloche de notification pour surtout recevoir les nouveautés surtout de notre chaîne. Aimez la vidéo, la famille, commentez et partagez. Et kosala biso oyo penza tolobaka na biso chaque jour, chaque minute et pourquoi pas chaque seconde. Tokos makasi. Bambote nanga na yemoko Linda Bukulu ya balinda bambote na madame Gracia Mpoyi na posi bambote na mama Lisi Mpito ya balisi na pesi bambote na mama chérie mama d'amour mama Eugénie Zemanga na pesi bambote na Franesse NM Franciel NM et pourquoi pas leur tonton international tonton Amos Kazadi na ndenge moko ya kitoko pe na ndenge moko ya malamu et sans oublier madame Nazo Kazadi. Bandeko nanga tolanda nanu sport oyo ka ndenge boyebi nazozonga sima pona koya ko continuer toujours et encore analyse na biso na ndenge moko ya
kitoko. Année ya sika, solo ya sika, agrandissement des troisième jambes, qui mobali salakate, pe ezamu kie, mama azo sepelate na mbetu, na gavke, elamuki, feti ezongi, ba mama ona ba problème ya mabota, myome, fibro, trompe, kiss, règle abondante, ménopause, ata, okomi na 65 ans, mama, okobota mwana, yoka bien, dépression, maladie mentale, autisme, ata mwana alobakate, mokulu makasi, tope alalakate, tozali na solution, na gavke, bona loposo, totikali simate, vergete, babengi nduta, bouton, tache, 5 jours ya pamba, oteli lokola lilala, uniforme, tozali na gamme complète, ya kopakola, ya injection, ya comprimé, ya suppositoire, esengo ezali, mama, olingi ovimbisa, tolo pesima, sans opération, benga biso na lombango, papa, mama, yo oyo, otungisama mingi, na maladie, hémorroïde, interne, topé, externe, yoka, na 2 jours ya bamba, omoni changement ya solo, ebongo, ona bokono ya, diabète, AVC, tension, topé, obésité, gavker, golo solution, perte de poids, naturellement, okokota salle de sport, teo, na kisi ya comprimé, pe injection, na gavker, ozongi mobimba. Ba produit na biso ezali 100% naturel et salemi na ba plan na ba industrie ya Allemagne pe Angleterre na gavker oko sepela. La santé n'a pas de prix, la famille. Quand ndenge na yeb sakabino, bate la santé na yo, soki oko bate la santé na yo te, mutumoko te, akotika la ko bate la santé na yo te. Yango eza toujours ya mutuya, eza toujours ya malamu en tant que mutu, koyeba ka ndenge nini ya ko bate la ka santé na yo. Good news, bonne nouvelle, sango ya malamu bandeko na ngai. Gavker aye na ba solution surtout na makambo o etali makambo mabota. Toyebi lelo oyo ba couple belé ba panzana, ba kabwana parce que ba obota te. Et ça la kape mbutu makasi na ba belle famille, surtout famille ya basi ya mibali. Famille ya mibali bazalaka vraiment dur na belle fille na bango soki mabote ezate. Mais tobosa na kake makambo mabota mosusu ba semence ya mobali eza makasi te pona otia mwasi zemi. Mosusu eza nde côté peut-être ya mwasi aza na capacité ya kukumba zemite. Yango ba solution yé na gavker, surtout bandeko nanga na makambo ya mabota, ba femme porteuse lelo bazali kolongola pe option kolongola pe maki ezali. Ba joyeux anniversaire bandeko nanga na bandeko na biso nyonso o ba o célébrer ba anniversaire na bango mukolo ya lelo. Toyebi ke ko célébrer anniversaire ezalaka nango lipamboli ebele bazaya kokufa. Mais soki de ton côté, ozana bomo nzambe azobatela ozali, eza toujours et encore malamu mingi ko célébrer anniversaire. Yango bandeko nanga Étoile Nines TV na équipe mobimba toye penza ko souhaiter ba joyeux anniversaire na bandeko na biso nyonso oyo bazo célébrer ba anniversaire na bango lelo. Yango to profiter pe pona ko souhaiter mon fils aîné na kombo ya Franes NM qui célèbre aussi ses 7 ans d'âge. Naye ko souhaiter ba joyeux anniversaire na ndenge moko ya kitoko pe na ndenge moko ya malamu. Nos sincères condoléances na bandeko na biso nyonso oyo bazana matanga. Tolobaka toujours et encore que non tango matange yaka eyebisaka nango mutu te ke non nazo ya lobi kuna na kukende pa bakingandi te. Matange yaka na cadre nango na système nango la famille yango Étoile Nines TV na équipe mobimba toye ko présenter ba sincère condoléances na ndenge moko ya kitoko pe na ndenge moko ya malamu. Chaîne na biso ezalaka chaîne moko commercial, ozana besoin to salela yo promotion, ozana ba concert ozo sala, ozana ba marathon ya église ozo sala, ozana mo ba concert na yo olingi penza sango ekende contacter biso, je m'excuse na numéro oyo eza simananga toko salela bino musala. Oza pe na business o salaka, oza na besoin de publicité, to salela yo, en tout cas, bo contacter biso. Tonto lo baka bongo, ezalaka ofelete, ba futaka. Publicité nyonso na ba chaîne nyonso, ezalaka kufuta. Biloko ofele ezalaka te. Bandeko nanga. Parce que ba mususu ba, komelaka biso ba okanisa kena, eza biloko ofele. Ofele ezalaka te ata bino moko. Voilà. Lelo toye na dossier ya papa na biso, ya maman na biso plutôt la mbongo la famille.
dossier ezali kande na yebisaka bino soki na simbi na nga telefone matière eza matière ezali donc moyen to boya matière oyo eza te parce que nga moko de ma part na boya ki yango te bino pe moyen bo boya eza te voilà tokota na mozindo ya makambo ya mama na biso Laure Mbongo na zonga nanu nsima voilà. Deuxième question on a posté une vidéo il y a l'émission précédente. Là, vous avez dit que vous entretenez des bonnes relations avec tous les médias profanes. Comme tout le monde connaît une maman là, avec un antenne à Kofi. Tous les sorties médiatiques, il y a Kofi Olomide à Takaka maman là. À Takaka maman là, on dit que na Azarabien na bango mais il s'en va là, na Kofi va yoga na ate. Récemment ça là qui sorti médiatique na awa à Koussi Pasteur Tom na je crois la série Nice Mandiana quelque chose comme ça. Ouais, la série Nice Mandiana. Mais Azara toujours contre maman là. Azara tuna, vous pouvez pas ni na mwana. Là, des très bien, il parle très bien de moi. Nalanda kutuna extrêmement quoi sur le baby aligausa fontonanga tout ça je te remonte je pense pas que ils ont vérité alors bah toujours bien ils ont vérité c'est mon grand frère de petit bon la sala si bien que toi la tendance mon côté bon ça la tendance sur la tendance chrétienne mais ce sont des gens qui ont frayé le chemin tous un problème pourquoi donc bah, en tout cas des rares fois on a yoga il parle toujours bien. Ok. Soit bien sur un concert, na yoko kende be. Un concert. Ok no kuyimba. Bien sur un concert Pasteur Tom. Non Sambila, si le Seigneur me permet, je le ferai. Si le Seigneur ne me permet pas, je le ferai pas. Ok. Tu dis à Divo ça na bien. Swenzamba lobi ça là dans ça là. Peut-être qu'il veut atteindre les objectifs à travers Yango. Si le Seigneur me permet, je vais le faire. Et si le Seigneur dit non, c'est non. Merci beaucoup. Bon alors. Alors, la deuxième question de Komelengaï. On a posté une vidéo il y a l'émission précédente. Là, vous avez dit que vous entretenez des bonnes relations avec tous les médias profanes. Comme tout le monde connaît une maman là avec un antenne à Kofi. Tous les sorties médiatiques, il y a Kofi Olomide à Takaka maman là. À Takaka maman là, on dit que na Azarabien na bango mais il s'en va là, na Kofi va yoga na ate. Récemment ça là qui sorti médiatique na awa à Koussi Pasteur Tom na je crois la série Nice Mandiana quelque chose comme ça. Ouais, la série Nice Mandiana. Mais Azara toujours contre maman là. Azara tuna, vous pouvez pas ni na mwana. Nalanda est très bien, il parle très bien de moi. Nalanda kutuna extrêmement quoi sur le baby aligausa fontonanga tout ça je te remonte. Je pense pas que ils ont vérité. Alors bah toujours bien. Ils ont vérité. C'est mon grand frère de petit bon la sala. Si bien que toi la tendance mon côté bon ça la tendance sur la tendance chrétienne mais ce sont des gens qui ont frayé le chemin tous un problème. Pourquoi donc bah, en tout cas des rares fois on a yoga il parle toujours bien. Ok. Soit bien sur un concert na yoko kende be. Un concert. Ok no kuyimba. Bien sur un concert Pasteur Tom. Non Sambila, si le Seigneur me permet, je le ferai. Si le Seigneur ne me permet pas, je le ferai pas. Ok. Tu dis à Divo ça na bien. Swenzamba lobi ça là dans ça là. Peut-être qu'il veut atteindre les objectifs à travers Yango. Si le Seigneur me permet, je vais le faire. Et si le Seigneur dit non, c'est non. Merci beaucoup. Voilà. De retour, la famille, Nabandi ebele à bateau, touti koyoka, ebele à bateau, touti kolanda bande konanga, ebele ya bateau bande konanga, touti biso nyonso kolanda, ndenge mama na biso Laure Mbongo auti koloba surtout concernant Kofi Olomide. Déjà mbutu wana toyoka kango, eza mbutu moko ya lelote, eza mbutu ya sikate, eza mbutu moko ya kala. Toyaki koyoka biso nyonso awa o Kofi Olomide azalaki na posa sala featuring na mama na biso Laure Mbongo.
Alors toyaki komona pe Maman Laure Mbongo ayaki ko briser silence. Il y a de cela presque 2 ans passés. Maman Laure Mbongo ayaki ko briser silence. Alobaki ke non, yé akoki jamais koyemba na Koffi Olomide te. Pourquoi? Parce que Koffi Olomide ayembaka ba musique profane, yé ayembaka ba gospel. Ka ndenge boyebi, yé azoyemba gospel, koto mosusu azoyemba na musique ya mokili moya ba yokana ezate, bakoki koyokana te. Toyaki komona pe Koffi Olomide de son côté ayaki pe ko briser silence. Ayaki koloba ke non, yé d'ailleurs envisageaka koyemba na Maman Laure Mbongo te. Maman Laure Mbongo azala kutuna va moko ya mabe penza makasi va moko munene kuto salaki na ba animation kuna lobi ba biloko ya bongo batu basekaki ezaki na plateau. Totikala komona Maman Laure Mbongo te ke non aya lisusu ko répondre atikala na ko répondre te. Toyaki komona kakawa Koffi Olomide ayaki kosala émission moko oyo abandaki koloba ke non alingaka ndenge Pasteur Atoms ayembaka. Asepelaka na ndenge ayembaka, en tout cas inspiraka ye makasi. Asilisi pe mutu mosusu abatisaki alobaki ke non ayembaka ye pe azoyemba oyemba penza malonga. Eza Sœur Eunice Manyanga alobaki penza bongo. Parce que to bando mona na kalawana mingi abando kumisa Maman Laure Mbongo. Mais tango mona ki Maman Laure Mbongo aboya ki kobeta featuring na ye yango to mona ki ayaki koloba mabe pona Maman Laure Mbongo akomi ko kumisa pe ba mosusu. Lelo o to ko vanda to ko mona Maman na biso Laure Mbongo aye lisusu koloba ke no ya zalaka problème na Koffi Olomide te. Koffi Olomide azaya ya na domaine ya musique bon to ke data na makambo age. Koffi Olomide aza yaya comparativement à Maman Laure Mbongo. Pe na makambo ya musique, Koffi Olomide abanda ba musique kala avant ba Maman Laure Mbongo. Donc na ba côté nyonso Koffi Olomide azana yaya. Lelo o ba yekotu na Maman Laure Mbongo soki akoki kondima ko sala featuring na Koffi Olomide. Ya tout oyo aboyi na yete. Alobi elle va prier. A osambela. Soki nzambe accordé, nzambe andimi ke no ba beta featuring bakobeta sikoyo imaginez la famille to solo la nanu featuring wana eza ya Koffi Olomide kande Koffi Olomide ayembaka ba musique profane. Maman Laure Mbongo ake kosambela pe nzambe andimi basala featuring sikoyo Maman Laure Mbongo akoyemba musique ya mokili to akoloba ke no na partie na ngai fo na yemba makambo ya nzambe to ekozala ndenge nini. Équation. Place wana équation makasi ezali. Bablo mosusu photo lobaka. Équation penza mata kita ezali na ndenge moko ya somo. Eza mwa bongo. Eza penza mwa bongo. Je suis sûre et certaine que ko briser silence ya Maman Laure Mbongo oya ko briser Koffi Olomide akoya lisusu ko répondre te. Et surtout que alingaka na ye asala mwa featuring na Maman na biso Laure Mbongo akoya na ye ko répondre te de son côté ako préféré. Donc wana penza Koffi Olomide avandi penza sepela lobi wow yango nde na bandai ko luka na batan o nyonso na bandai penza ko luka na bane o nyonso lelo finalement eye na nzela nanga. En tout cas moi personnellement na sepela ki na sincérité ya Maman na biso Laure Mbongo anzala ki sincère dans la vie. C'est vrai toza bana nzambe mais la plupart ya biso bana nzambe to bimona kaneti biso to zui place ya kibonzambe to komi ba santo koleka na nzambe ye moko yango ebomaka biso ba chrétien yango bomona ta ba chrétien bazo finga makasi parce que to monaka batu o bayembaka musique ya mokili bo mona bango neti salité mais to bosana katie na se ya moi soki Jésus akufaki pona bato ya mabe akufaki pona bato ya bien te ba o bayebi liloba te mais akufaki pona ba o bayebi liloba te eza bongo. Dans la vie il faut être sincère. Mutu c'est vrai azo yemba musique ya mokili tokoki kotambola ensemble te parce que yo oza na façon ozomona makambo ngape naza na façon na ngo komona makambo à moins que si l'Éternel le permettait. Si Dieu le permettait, non, tout tambour ensemble, tout tambour peut-être, Zambé a une mission na ye oyo alinga accomplir na vie na yo. Oui. Mais sur des actes que non Zambé zo permettre te. Tokuta na kaka yo penza oza mutu moko ya banganga, ngana sambela kame ko simba quand même te. E ko simba na ngote.
eza bongo. Mais eza na batu mosusu nzambe atiaka bango na nzela na biso na kotambola na bango, peut-être biso nde tokolakisa bango lumière, biso nde tokosala keno bapesa bavi na bango epai ya nzambe, bapesa penza bomoi na bango epai ya nzambe. Dans la vie, il faut être sincère, honnête. Hein? Kozala te keno parce que naza chrétien ngande omoni batu bazo yemba musique ya mokili okomi komona bango ba satana mais lela na kati ya motema ke nzambe grâce oyo tia na kati na nga. Mais grâce wana pe elokaliser bandeko na biso o bayeba yo eza bongo. Ezalaka penza bongo ke yo omona bato mosusu bazo yemba bazo bina musique ya mokili yo critique sikoyo komi ko vendre la critique mais yo muto ozo sumuka parce que ozo yeba te ozo comprendre te bango ndenge bazabo bazo comprendre be bazo yeba te ke non o ba osala eza mabe sko yo nde muto kotia mabolongo na se ozo sambela pona bango ozo intercéder penza pona bango pour que nzambe alola oya pesa ka vina bomoi azala pe elongo na bango. Voilà. Boyebi chaîne na biso ya Étoile Nines TV ezalaka chaîne moko ya batoli to sala ka analyse to yaka toujours et encore kopesa bino ba information. Tozangisaka te na batoli na biso mokili oyo eza na batoli te eza mokili moko ya kokufa. On apprend chaque jour ti mukolo to kokufaka. Donc chaque jour ozala lelo ozana 100 ans ozana 50 ans ezalaka bongo mais oyeba otia yango na makanisi na yo ke non ndenge eza boye c'est tout à fait normal. Moi mate ya sika ekoki kokota il faut na apprendre oyo ekoki kosunga ngata na futur ekoki kosunga bakoko na ngata na futur ezalaka bongo. Bandeko na nga toli na nga o na ye kopesa lelo eza kaka toli ya savoir vivre. Lelo peza na boye kokota na makambo libale mataki ekitaki te eza kaka savoir vivre. Nase ya mokili ya de ces personnes o bayebaka savoir vivre te. Bayebaka savoir vivre bango bamona kaka c'est tout à fait normal. C'est normal na koti kosala o na lingi te. Dans la vie, eza bablo mosusu koti kosala eza pe na bablo mosusu o koti kosala te. Ezala epai na bino, ezala na ndaku na yo moko, ezala na société, ezala na misala. Eza babloko oyo koti kosala na bablo mosusu pe okoti kosala te. Ezalaka bongo. Ezala bandeko mosusu bazalaka ata soki bapesi ye eloko alobaka merci na pasi. Omona oke kosenga peut-être ozaki na sapato to oke kosenga ta pire camarade na yo. Oh camarade nanga kabelanga mwa sapato na lata na kende feti. Camarade na yo apesi yo ata merci ya pamba. Ozolobaka te. Omona bato mosusu bazalaka nini ndenge nini. Chombo tokomonana. Ça va comme ça na otindela yoka ba photo. C'est fini. Mais merci wana et ça la toujours bien. Moto soki apesi yo eloko balobaka toujours merci. Ezala eloko ya muke, ezala eloko ya munene balobaka toujours merci. Merci wana e encourageaka moto asala lisusu minene. Eza neti nzambe kande tozalaka epai ya nzambe. Okoti kobanda prière te sa koyebisa nzambe merci te. Obandi kaka papa tala nazana likambo boye nazana likambo te yebisa nanu nzambe merci. On a souffle de vie oya pesa kiyo. Merci ezalaka vraiment important na se ya moi. Eza mwa bongo. Deuxième jeu de choses to mona ka bato ebele bakendaka fe to mona bapesi ya invitation. Yepe akomi ko inviter ba mosusu. Mosusu ezalaka ta kutu fete ya invitation te. Neti ba fete yo ezalaka ba fete neti ba anniversaire ezana ba anniversaire mosusu bapesi la kango invitation te. Ezana ba fete neti ya ba dot. Lelo c'est vrai to komi na makambo ba salle to komi ko louer ba salle mais ezana ba batu mosusu pe ba kopesa pe ba invitation te ya ba papier te ezaka kana munoko mosusu ka batindeli yo message que salle na biso ekozala boye to sala dot jour kingandi il faut oya pona fete na biso ya dot yo ba inviter yo moko okoki ko banda ko mema pe bandeko mosusu te parce que tango bazo inviter yo moko déjà biloko akolamba o batu balambi bayebi ke to bengisaki batu 60 sko yo ozo ya pe na mukumba na yo ka 4 personnes mosusu pe akoya na 3 personnes mais bon mona te ke no bozo betisa batu mabaku. L'invité n'invite pas. Soki ba invité yo na fête, yo pe ko inviter mutu mosusu te. Et puis boko mona na fête, mino bozo ya na batu mosusu, bokomi na ba fête, bokomi ko critiquer mukolo fête ke no, biloko kutu ya kolia malonga ezala kite.
parce que boye na ba extra ya batu oyo bango ba tikala ko bengisa te ezalaka bongo. Et puis à l'occasion ya ba fête basengaka invitation te. Tika mutu ye moko akanisa apesa yo valeur ya kopesa yo invitation. Ngana mkamwaka komona batu mosusu na fête ya libala, surtout ba mariage. Kobosa na ngate na invitation ya mariage, kobosa na ngate. Et puis to mutu oloba bongo ata kutu ba cadeau ba memaka te batu wa bongo. Batu wa bongo ba memaka na bango ba cadeau te na mariage. Batu o basengaka ba invitation par force ba memaka na bango ba cadeau te. Ba memaka na bango ba cadeau te. Basengaka invitation te. Tika mutu ye moko a considérer yo, a pesa yo. Tango batu ba pesa biso ba invitation, cela veut dire que ba considéraka biso. Nde bayaka na ba cadeau ba pesi biso. Ezalaka bongo. Et puis bandeko nanga mosusu, s'il vous plaît. Tango ozokendaka feti, omoni ke oza na cadeau te. Bo memaka ba enveloppe ya vide te. Ezalaka bien te. Na se ya motema, na kati ya motema na yo oyebi ke enveloppe o na memi penza eza na mbongo te. Bozo betisa bandeko na biso oyo bazo sala ba feti na bango mabaku. Tomona yango. Epa ya bato ebele, omoni mutu penza aye na enveloppe bo fongola boye enveloppe mbongo eza te. Mais soki oza na enveloppe te, oza na cadeau te, c'est tout à fait normal. Tokendaka na ba feti mosusu otali naza na mbongo te, mais mutu apesaki nga invitation na ye akonsideraki ngai. Nakenda ta présence na nga kosepela. Batu mosusu ba invitaka biso na ba feti ezalaka pona ba cadeau na biso te. Mais bazalaka besoin kaka na présence na biso to zala to sepela na bango. Soki oza na mbongo te komitungisaka te ke no na mema enveloppe ya pamba. Ezalaka bien te. S'il vous plaît. S'il vous plaît, bandeko nanga ezalaka bien te. Et puis, moi, savoir vivre nanga ya suka, o na lingi na pesa, ezaka savoir vivre, o etali basi na mibali. Bomoni dans la vie, la famille, soki mobali, ozana likambo moko, peut-être na couple kingandi, faut bo senga bango, basunga kabino. Ata soki likambo wana, il faut bo kota na nzela ya mwasi, bokoki kokota na nzela ya mobali te, yo mobali. Tiande mwasi na yo en contact na mwasi mosusu basololaka. Yo mobali okoki jamais kokotaka en contact na mwasi ya batu te ke no na ningaki na senga bino eloko boye esalemaka te. Ekitisaka valeur surtout pona mibali. Parce que biso basi toza batu moko tolobaka na biso. Lelo tana kosolisa yo bien lobi kuna omona papa o pe azalaka mayele na mutu te, papa o azalaka neti zoba. Papa oyo biloko est-ce que eza biloko moko akoki kotuna nga basi bazalaka bongo. Alors pona respect ya bino moko ba papa soki oza na eloko lingi osenga to mutuna moko lingi otuna na couple kingandi omoni ke peut-être numéro ya mobali ozalaka nango te ekozala malamu yebisa mwasi na yo atuna mwasi ya couple kingandi. Soki pe eza na motuna o papa mwasi aza na besoin ayeba oza na numéro ya mwasi te eza bakararo mona mwasi ya mutu aza na numéro ya mobali ya mutu o mwasi na ye ya ndako atikala koyeba te to mobali na ye atikala koyeba te ezalaka bakararo mena baka ya bongo. Yo mama oza na mwa motuna olingi otuna couple ya kingandi communiquer na mwasi. Okoki jamais ko jampe te ke no nakende directement na mobali. Ezalaka respect esilaka moni mibali bazalaka bato kosakanela te. Mibali eza na mibali mosusu o bazalaka na principe dans la vie bayebi ke nakoki kolinga je m'excuse moi si nyonso te mais eza na mibali mosusu o bazalaka na bilinga. Alors mibala bongo soki lelo imaginez papa wana akomi kolinga yo mama ya ndako libala mosusu bomoni te keno ekozala moto oyo ekopela babiloko ya bongo yango to evitaka oza na eloko moko boye olingi o discuter komela mutu oyo yebi ke soki aza mwasi nga pe naza mwasi bosololi soki aza mobali nga pe naza mobali bosololi ekosala toujours et encore malamu mingi. Voilà, suka na biso yango bandeko na nga soki otielaki nga j'aime te c'est le moment tielanga j'aime,
salelanga partage, commentaire na yo pe ezanga te et kosalanga malamu et encore malamu mingi. Permettez-moi surtout de vous dire bye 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 et à la prochaine. Ciao.